On dirait obotami na planète Jupiter. Ba renaissance, ba riri, mutu lokola riri. Biso tolingaka papa Herve, oza mutu akwiti. Quand il faut défendre Ferre en public, botindaka basi ya kitoko, mibali ya kitoko. Tala biloko botindaka soki ba connaissance. Tala bato ba défendaka Ferre en public. Bato ya bakwiti, bato misusu baza na ba manzaka, on dirait bauti kopangusa ba masoko, on dirait manzaka otie vernis ya ba nye. Tala mwa mobali. Tala. Mwasi soki azomona deja manzaka propre boye, aza na posa lembulo partout. Oko pete meme boye minu ne poli. Ba warrior, soki omoni ba warrior na panel, tala basi ya kitoko nde bambataka ba français ezokende ezongi. Wesh ma gueule, ouais, non, pour faire, pour Fally Ipupa, on n'aime pas. Oui. Mais on dirait basi ya kitoko ya ba Gaulois, balingaka te. Ba bogara ba Gaulois, baboya na bango ba panel. Bozwa bato ba kwiti na bilongi mabe. Oh, parlement de Gaulois. Tout le monde est vilain na ba parlement de Gaulois. Tout le monde est vilain. Kobanda na ye moko parlement de Gaulois Mobutu. Lelo na ngai boyebi nga te. Papa na kobenganiso epa ba Gaulois. Tala, tala parlement de Gaulois. Ye. Tala, tala elongi lokola moto ayoki soya mukinza. Ye, parlement de Gaulois. Yo sala no panel bofingaka bato. Parlement de zela na chao awa. Tala. Tala elongi. Yo parlement de Gaulois totie yo awa. Totie Tony Kazal awa. Topesi Tony 10 billets. Tony pe draguer et séduire. Otekisa ba billets ya Ferre. Yo otekisa epa na. Mais mpo na kofinga oleki Tony na kofinga. Oleki Era na kofinga. Tobengani bango. Bobengana bato na babote nini? Nzembo osebande esenga ba belle fille, ba beau garçon. Avant bosala no ba réunion na bino, tobengani bango bayaka sute na beauté nini? Ba maman baza na ba taille ya bien te lokola ba mulongosi. Nga moko na Adidas Arena. Ba mama ba nga mutu nalobaka bolata ba Adidas. Ba soutien ba jaune ebima. Lelo bomata ba live. Bisika na vanda, tango na mati nazo motiver bato na Adidas Arena. Yo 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 Freddy Onema, ozalaka? Nakuti ba poso ya nguba na makasu. Donc ba mama moko boye bayebi na bango shawarma te, bayebi McDo te. Donc bazoya na ba nguba, bo humilier fe. Ba mama moko boliaka ba nguba na conseil. Boliaka ba makasu. Boya ko embriller ba Gaulois. Fe awanganaki bino. Tala ba Gaulois bazofingana. Tala. Oyo akoza Gaulois. Elongi lokola secrétaire ya nanga. Bozolia nguba na conseil. Papa Hervé est pour tout le monde. Motherfuck, fermez vos bouches. Oh, tobengani eh, obengani ngai eh. Nalobi eh, mutu bozo bengana. Nalobi, nalobi eh, cher Gaulois. Lelo naza na posa to réfléchir venant à l'amiable. Neti mutu lokola era boye. J'ai toujours dit je suis pas Gaulois, je suis pas warrior. Je vous ai accompagné et je suis parmi les meilleurs analystes et les soldats. Neti ba Gaulois so bobengani nga. Nga na opère de neti nini? Tosola nanu. Bato tu bowana Kisasa. Na voyageaka, na na mokanda, na na naza na nyonso. O jeune player okozala nango. Na na succès, na na beauté obenda basi. Londres ya Ferre wana sono bina kota. Nakoboma 17 mabala, bamomi baobima. Era aza na Londres. Bozwanga pete. Kinshasa to balungwila boomela. Oh, oh tobengani era. Obengana nga na lekio na kitoko, na lekio na jean, na lekio na ketch. Obengani nga siko, babenganaka mutu oyo bosignaka na contrat. Les Gaulois, j'ai été recruté. Écoutez-moi très bien. Era a été recruté. Tango nazopesa Fally Ipupa ba éloge, ngai je m'attaquais à Ferre. Boyoka place na yaka. Cher Gaulois, bofungola makutu. Comme ça ba panel na bino solo masuba esila. Jenny kende na yo, nakokende wapi mpo nafandaki wapi na tata na yo. Bofungola makutu. J'ai été recruté. Producteur Ferre, boyoka eloko alobaka na nga. Mais c'est Era, bonjour. Bonjour, c'est Era, oui. C'est le producteur de Ferre Gola pour Adidas Arena. Je dis oui. Tu es recruté pour faire la campagne de mon artiste. Tu l'as beaucoup critiqué. En bien, il pouvait faire comme Fally, parce qu'il y avait que Fally en Europe. Il est temps, tu vas l'accompagner. Na ba date ozotia na poto. Et mon premier contrat, c'était Adidas Arena. Vos maudits à tous les Gaulois imbéciles oyo bofingai nga na bao bobengana nga, vos maudits. Voilà la première conversation. Et j'étais à Adidas Arena, j'étais à Genève Arena, j'étais à ING Arena. Mais chaque émission, je défendais mon artiste Papa Hervé. Je disais, j'étais pas Gaulois, j'étais pas Warrior. Ozoloba luvunu, oza na elongi, ozokanga photo, otya na profil ya TikTok, mais liboso ya toilette, oza normal. Kasi nazokota luvunu, je suis en public, kakende koluka vérité. Wana vie na nga etambola bongo, na defanda bino bitemba butu na moi, nakota terrain. Ozoyoka, c'est le procureur qui te parle. Lelo bagaulois nayeli bino mpena gant, nalateli bino gant. S'il vous plaît, il faut respecter les hommes qui ont vécu. Era ayaki koprofiter. J'étais Era Ramsès en 2013-2014, il n'y avait pas TikTok. TikTok epesa bino audacité de venir me manquer du respect de ces noms que j'ai forgés dans des moments difficiles. Tant na kata lisolo ya Moïse Mbiye na Eliane, TikTok ezalaka te. Tant na kata dossier ya Mukuna na Mami Chibola, TikTok ezalaka te. Tant nazopesa bato cours ya 5G na période ya confinement, TikTok ezalaka te. Bana kini bozalaka na temps te, botuna bato ya poto. Je suis une légende du réseaux sociaux, naza kombo na poto. Soki TikTok eye retard na Kisasa, mege ekoma facile. Un minimum de respect ya kombo nasala na poto. Je ne suis pas n'importe qui. J'étais là va Big Zaga, j'étais là. Nga na poto, naosala baémission na Facebook. Mige Nyema na Angola, nga naosala baémission na Facebook. Big Zaga azopartage bavideo, bapetit belge baotala nga. Je suis le premier jeune Congolais. Époque na nga, bato baosala succès: Boris Becker, Docteur Idéologie, Tata Oscar, Vanessa, Willaem. Époque na nga, jeune azalaka te. J'étais le seul garçon ya Congolais ya mangala, le seul garçon du game. Sérieux, wana mpe masa na nga nani, comment il s'appelle? Oh mon Dieu, Salva Diabolos, merci. Ndombolino e Diabolos. Mpo na Kisasa, bokoyo osakana na nga boye te. Poto na nga ntongo, nga ntango naopela na Facebook, même mama na bino de la Chine, Bledar Patrik ya deux fois deux fois na Angola, Patricia Bakali avandaka na kwe ya veni na cabine, bakati jean, asombaka kilote te, jean alembi, jean na kati yango na mbeli ekomi coupe. Nautaka poto, nake Kinshasa, naorule, nalekaka bango na baveni, baopesaka babizu na bakisi njoka. Kombata eye musique ebetaka te na poto, me ngai navandisa kombo na poto. Bagertide Mputu bayebi. Cher Gaulois, boluka CV na nga te. Je suis le doyen et le king of the game. Seul garçon bamanipula te, nabetaka matolo te mpe na amandia te. Na banda folie depuis ntongo, nasolola bien. Masa nanga Fafa Sumpi ye wana. Omoni ngai na Kinshasa, naloba yango chaque jour et je le répète, tous mes amis oyo natambola na bango na Kini, ngai nayokaka soni ya kotambola na bango mpo réseau sociaux nayokisa bango soni, mais bango bazalaka fier ya kotambola nanga. Bagermande, bapati Ambrase, Fafa Sumpi, bapapi Mboma, basaisai, bavie na nga. Me bamisu baya bavie na nga, bamisu bamasa na nga, mais bazalaka lese baya na nga. Ngai nayokaka soni. Bokoma place moko boye, moto apesi Papi Mboma bizu: "Papi Mboma, comment tu vas?" Yoke hey! Moto ya TikTok, nayoki soni. "Fafa Sumpi, comment tu vas?" Eh Fafa, eh o garçon ya TikTok, oyokisi moninga soni. Yoka: "Non, tu le connais." Bango bakoma kosamba: "Oyebi ye te, yo oyebi ye kaka ya baréseaux sociaux." Nayokisaka baninga na nga soni. Ngai, je suis conscient et je vous l'ai dit, bamasa na nga tu bayokaka soni. Mosusu yo Gilin Omelonga, j'ai des amis bayokaka soni. Nazalaka complexe te, naleki complexe na valeur. C'est toi, c'est vous de complexer. Oh, nga baréussite ya vie na nga, bana na ngai ya kitoko, bilamba na ngai ya kitoko, mituka na ngai ya kitoko, naoloba ngo na réseaux sociaux, c'est pour te complexer? Biloko ya nga moko. Tu n'en as pas, ça te fait mal. Tu n'es pas comme moi, ça te fait mal. Oh, oh, eh, azala complexe à poto. Nga na osepela na poto, yo ozo souffrir na Kisasa. Je te complexe en quoi? Moi, je savoure ma vie. J'aime l'Europe plus que le Congo. Oh, oh, ye azalaka complexe. Motherfucker di complexe. Nga na osola. Oh, mutuka na ngai kitoko. Héritier ayembi kitoko na che. Oh, okomi no spiritas. Mutuka yango ya yo. Musique yango ya yo moto okumbaka. Ba Gaulois oyo bozofinga nga. Naopesa bino exercice na devoir. Pe moto akokoka yango aza te. Faites plus que Era. Yaka na yaka lata bien. Sala tya nzembo ya Ferre. Bima bato batuno c'est quoi les titres. Sala live beta nzembo ya Ferre na live. Bato batuno nzembo oyo titre nango nini. Somba billet mata avion kende concert. Bope bato to bofinga bagolo baolongola yango basa me nalobi na bino to bofingi nga j'ai besoin bato boyebi tobengani yo bokobengana mutu te oyo azalaka indépendant naza na mposa golo aloba era nga nafingaki yo nasalaki live ngai oyo awa nalati bien nabuka ngai oyo na londres ngai oyo nasali boye ngai oyo boye boye ngai boye boye bande de vagabond faux gaulois fe awanganaki bino kuna ba impoli boke finga mokonzi ya mboka fe wabi nayebi bango te kasi ngai mpe nayebi bino te oza na kisasa oza bien te yoka ete totelema kingani traitre kingani traitre okendaka concert te ovoyageaka te mpasi ya famille na bino boza nef porte na lupango boni mpasi no oyo olatisa bagolo bafemme selo baa na poto surtout bamama ba belgique banathalie chichi ba, ba la finlandaise so otali bafille wana bangengaka bakanga baprofil moi 5 abonné moi pour papa ferme ta gueule toi nathalie ferme ta gueule salope ferme ta gueule yoyebi bafille baboma nzoto mpo na fe full option aloba yo okoloba yo full option aloba irma aloba yo okoloba yo tala elongi mabe ozomata mpe otie mpe bafrançais ebele bato ya kisasa bazoloba mpe eh, bien parle bien. Yo orecadre nani yo batyo misapi epa moto aosala challenge irma aloba na nkombo ya fere full option aloba na nkombo ya fere bamama oyo nyonso basala baorganisation mpo na fere baloba yo nathalie chichi ozoya komata na balai Nathalie akoshoke nga ndeni petit na nga Dubai. Akoshoke nga leloni. Yo la finlandaise ozo ofinga combien de fois tu m'as invité qu'on se voit en Belgique? Oyaki na Belgique na komeli yo namonaki yo na ING. Ozala na mobali na ndako te. Soki ozwi ba 12 bokomi na bakanda. Ta ya bien te, elamba bien te. Sia. Boyoki mutu nyonso ayaki pipi libanda. So oyoki live omati. Combien de billets bosi botekisi? Combien de billets bosombisi bato? Boni komela ba gaulois distraction. Era mal parlé, era fioto fioto. Fermez vos gueules, bande de cons. Tobengani okobengana nani? Po yo nani azwaka yo? Yo Nathalie Chichi ozomata na ba live nyonso okende koloba ba français polo imbécile. Olakisa biso mobali no na libala no. Na age na bino na ba voix oyo ba mama boomata na ba live. Eza ba live ya kokende finga bato. Soki boza sage, biso tobimi bazoba. Bolonga koloba nini? Les amis, c'est pas le moment. Tosomba ba billets tosisa concert à Londres. Ba era wana ba Tony Kaza tozongela bango. C'est ça la sagesse. C'est ça l'amour de papa Hervé. Soki biso tomemi distraction, bo considérer biso lokola ba traître, bamemi distraction tokofinga bango après. To gagner nanu eloko tozoluka. Réussite à Londres. Voilà des gens qui aiment faire. Beaucoup m'a donné des leçons. Oh, s'il devait, ferme ta gueule, fais un camarade nana. Fais rigole. Donc nazwi téléphone. Allo papa Hervé. Omoni papa Hervé falo kota na mayo. Papa Hervé changer bureau. Ngai era na camarade a fait. Eh. Papa Hervé alinga ko mingi, il fallait loba na ye. Eh. C'est le boyebi pe faire yango te. Nakoloba nini nini? Soki nazali na kwiti, bo profiter na kwiti na nga. Okoloba nini ndenge nini? Mokonzi balobaka nde mbamo oprofite obwaki ba bombe. Bato baza kuna bayebi ke noko alobi makambo solo ateki na ndenge ya bien te. Pardon. Prez oyoki ah pecho a déconné. Ah prez mais makambo ebele alobi ya solo. Ah. Pourquoi abengai nga te? Mpo soki nayesi bamikala ekoma te. Ekoma te. Bato bolinga bopesa Ferre conseil olie bodiembela video na nga prese oyebi ke ere azalaka petit na yo ti alobi azali na kwiti ah kwiti mpe ebimisaka ba verite prese ah, prese bando oyambaka ya telefone makambo esila bokomopesa siko conseil indirectement na ba propos na nga parce que oyo yango ekochoke ye. C'est le début du changement. Mais tala bizengi yango ba Nathalie Chichi ba Riri mutu lokola Riri alobaka na retard. Garçon de projet, garçon ya kitoko, garçon ya motuka. Keye na yo Riri oza na elongi lokola genou ya koka na beach. Azozela voyager na canot ofele. So totangi ba gauloise ya kitoko yo oko exciter nani? Riri meme ngai na yo so totie perruque na leki na kitoko. Mwasi mokoma elongi molili likolo ya milinga diamba. Nayebi koya ofinga nga. Nabima na camarade no oyo aza olesa bino nyonso. C'était la patronne de ton entourage. Nga mona mitangeli po yo oko manque nga te oyebi nga. Naza obima na camarade aza boss na yo na baninga na bino. Bino to mikala na ye. Mama boko banga nga te. Tobengani yo pembeni na papa Herve. Tala elongi lokola mungulu. Nakende wapi? Meta oyo aza gauloise. Osi omona ye? Combien de gauloises baoya na privé? Papa Herve, nabi intention mabe ezalaki te. Oh, on dirait ozalaki na kwiti. Seke kwiti epesaka verite. Biloko nyonso ezali na motema ebimi na kwiti. Est-ce que eza lisumu? Abalola mai na vino. Mais nakosaki. Eza mpo na intérêt na ye, bolamu na ye. Ya Ferre Gola. Ale bino bovandi wana mingulu tala neti elongi. Tobengani era. Yo ozobengana nani mpo nani ayaka na yo? Donc yo lamuki no na tongo. Oyoki nzembo ya Ferre. Ebembe boyaka mai te o kasi metere. Yo mikomisi Gaulois. Omati panel ozobengana Tony, Medio, era. Yo nani apesaki yo matricule? Ba black caviar ba gaulois ya solo bazo lela mpo na bolamu ya papa Herve. On veut que l'artiste aille de l'avant. Un point un trait. Ebele bovandi wana. Oh, na oyo mosusu zela oyo oyo kipindi oyo bobenge na kipindi oyo wapi ye mukala Tony oyo Tony yo mpe keba na yo ta biloko oyela biso na communauté kipindi wapi ye. Keeping you neti oyo un sans papier ana mokanda te Dixon oyo neti oyo mutu lokola préservatif Angola oyo. Tu viens, tu parles français. Era a dit, qui défendait les Français de Ferre? Dixon nga leki na chike. Natanga koleka yo Dixon. Moto a réussir na vie, bato na langue te. Ferre est millionnaire en lingala. Je peux pas reprocher Ferre français. J'ai donné l'exemple. Fallait ayebaki place aomema musique na ye. Il a amélioré son français. Il s'est mis en anglais. Po ayebaki ke monde ya lelo eza en anglais. Bino bokati selon bino. O er alobi Ferre il faut ayekola français. Moi j'avais dit ça. Kipindi oyo elongi lokola mobala Manuela. Oyo ekende kokosela nga makambo. Oh, tu sais, français pola. Yo zizi na yo ebimaki avant concert ya nani? Ya concert Accor Arena. Mutakala ya Dixon ebimaki. Biso mutu tobomai moto. Totia na se tozela concert eleka. Mais yo okozela pe concert à Londres eleka te avant bofinga biso. Donc yo mutakala no salite en plus un petit zizi ta face. Oza ndoki te, ovanda sima mwasi, oye pe ozoloba Tony mutu aza kofula yo. Ngai bandeko na beta bino témoignage. Ba Tony ba osala live na yuma oyo. Na kota live. Na bi ah naleka boye na cliquer, na cliquer boye ye na bloquer. Na landeli afinga nga na live. Tongo lui m'a insulté en 2021. Na ba commentaire ba bloquer. Un garçon complexé qui veut la visibilité. Ozoba. Totikelo charge yo. Na elongi boye, elongi chiffonné boye, oza lokola mutu moko boye. Oza nganga. Elongi ya ba mwalimu ya musulman. Biloko bobenganisa bato pembeni na Ferre Gola. Bino nde ba traître. Riri moche femme. Yo kobengana nani pembeni na Ferre? Dixon analyse pola tala polo. Polo lokola serviette. Wana elamba bien te, wana taya bien te. Muninga no muninga no Tony abengana. Tony il est tout le temps au sport dans le basket. Tony azala Tony akola te. Tony aloka moi moi un jeune américain. Ça veut dire un environnement où petit à bien. Tu fais quoi les samedis? Ah, je serai au concert de Ferre Gola. Venez avec moi. Tony on met ma base. Tale longi le roi mutabimsa ba prophétie. Yo yana na. Pona nika kofinga kanga mbanga na yo bino boya na droit kofinga bato. Bozela. Eh kombo nani? Parlement de Gaulois yo pe yaka. Kwa salite boye Mobutu ebembe no nyama faze yo elongi yo lokola mungulu ndeye lipasa riri yo okobengana nani pembe ya fe yo tala elongi lokola mungulu ozovanda nsima mwasi osalaka te oza na permis de conduire te bourrique oyo eloba Chantal Bola ba bourrique parlement des Gaulois, parlement des imbéciles. Na parlement na bino na botekaka billet na parlement na bobeta musique afe bosangani na ba femme seules avec des salopes de l'Europe bobanda kofinga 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 musique yana posa mafinga mafinga esili turo Gaulois warrior spiritas tokende ba concert biso tout Fally azobonga na musique Ferre azobonga na musique Héritier azobonga na musique bino botikala na ba haine ba démon génération sans conscience. Allez bobanda okende ba concert nyonso nga mutu nalobi tika makambo oyo mon ami te Arisi Sambu le boss bapecho ba bayuma tokende musique tout ozofanda parlement de Gaulle ba Arisi Sambu oyo masa oyo mosusu ba Charlie la les amis bisika bato bavandi mabe ezangaka te Charlie la page azalaka gaulois likolo ya ba humiliation mbongo na ye akenda dans la vie eh, bato bamemaka un plus. Vous devez avoir la tolérance. Une femme qui ramène la bénédiction dans la vie d'un homme, cette femme a toujours des caprices. Soko landeli ba exigence na yo, tu vas perdre la grâce. Un homme qui peut changer ta vie, il a toujours des défauts. Ma chérie, oublie ses défauts. Regarde l'impact qu'il apporte dans ta vie. Yango botikala bino moko. Charlie Lapage akenda. Ferre abebani na bato combien likolo ya bamikala. Prez asololi mabe. Mais avant botrike ye, bosala no analyse. Amemela Ferre nini? Asala nini pembeni na mouvement? Prez tya na se. Prez oza moto. Prez oza moto. Le mal avec les musiciens congolais batambola na ba pauvre ebele. Mikala ebele. Ah, tala kingani asali boye. Prez asololi mabe. Non! Prez asololi mabe aza moto. Prez kanisa. Bozala libanda bolala na ye. Mwasi na azalaka na hôpital, azala no na studio. Prez limbisa ye. Te kande kita nanu. Kande kita nanu. Soki kutu ba Fally na ba héritier bazalaka koyokana te. Na ba wenge na ba quartier latin. Lelo, Fally donne la force à héritier. À quoi bon bateau ba aider bino na ba carrière? Ils ont été là pour vous. Les amis, c'est le cerveau qui vous manque de la musique ou la musique est comme monde imbécile. Mokonzi azalaka toujours motema mokuse, mais il faut de bons conseillers. Ah, oyebi ke jeune wana bapesaki ye 5000 $ apesa ngai alongoli 1000. Est-ce que musicien akoswanela moto mpona 1000? Te, prese tya na se. Est-ce que oyebi kofutaka mpe ye te? Prese peut-être azalaki na urgence. Te, il fallait ayebisaka. Soki ayebisaki olingo opesa te. Prese limbisa, tya na se, calme-toi. Mais les mikala oyo bazalaka na ba musicien, même vidéo na nga ntango ekomi pas fait. Ba mikala nyonso ba bourriki wana. Te ya déconner. Pecho nalingaki mingi te prise. Pecho abundeli yo tolo. Na ba plateau Pecho akota. Abeta pe bato ba KO mpo na yo. Peut-être eza émotion. Mais prise makambo mpe alobi eza ya solo. Tya na se. Ekenda ya bongo. Bino ozala nini? Bo encourageaka bakonzi na ba décision ya mabe. Yango ba cousin na bino bazalaka kati ya ba fan. Intel alongwa. Bobosani na bolamu. Intel kutu tolingi lisusu te. Oza na kisasa, oza na visa te. Ovoyageaka te. Oyebi poto te. Ozolongolisa bato baa na poto, baa na mikanda, bako voyager. Bato wana bako voyager, bango nde bakosala video po yo omona ndenge concert elekaki, mais ozwi minu no wana engengi. Yo na nyao bokoma kolia chingom na makasu, et c'est toi qui ouvre ta bouche pour dire aux gens intel alongwe, tobengani intel. Yo obengana nani? Na visa nini? Oso ya poto? Karai kala boka fila da puta. Namona lisusu moto akomeli nga na commentaire tobengani yo fila da puta. Ebela nzela minu nazalaka nango o oh, ozalaka na minu te kasi yo moto oza na minu nyonso ekoka kasi kende osomba moto ya, ya baguna nga te bande des imbéciles prese Aris Sambu te Aris Sambu petit na yo guerrier po Aris Sambu place ya mbongo abimisa likofi aobeta mouvement obamba te prese oyo ba guerrier prese kingani prese mutu boye prese arrêtez de séparer faire avec de bonnes personnes. Ale lelo nde bozwi mayele boomata ba live era kanga mbanga na naleki bino nyonso na mayele bamama oyo boomatana nalobi bagolois te bino bato bosalela biso ba live naleki bino Naomi aleki bino arrogance te kanga mbanga na oyaka poto tu es arrogant imbécile wana visa oke Londres ebembe na yo bino nde boyaka kokoma na privé yaya osala live na ing imbécile otina na mega ya ing lelo boot nalataki personnalisé lelo bongo mobenda yango chaussure de sécurité de fils de pute mibali na bino bayaki message on apesa na Bercy. Vous avez écouté le message que j'avais donné à Papa Hervé? Dieu donne le combat le plus difficile à ses meilleurs soldats. Mobali noko bimisa en français na interview. Bayebi so tu as 30 minutes, pesa tu as 30 secondes, pesa message na fait rigoler. Si tu n'es pas un génie, okobimisa phrase wana. Dieu donne le combat le plus difficile à ses meilleurs soldats. Papa Hervé, force à toi. Pourquoi? Dans cette phrase de 30 secondes, il était seul. Une équipe incomplète. Et un génie comme ça, toi, tu veux m'insulter? Fila da puta. Longwa, longwa, imbécile. Osolo ba français na vie, non? Parlement des Gaulois, Bemba, Parlement des Gaulois. Mobutu Fazer, Freddy Onema, Kizengi. Tala elongi, yo okokota na clip afe. Ingrat, vagabond, lesbienne. Bozwi na oyo ya mungulu alamukaka chaque tongo bagolois bagolois bagladiateur imbécile fils de pute imbécile yo neti yo mafinga no ekosala neti nini neti oyo bobengaka golois mais bokota na page na ye soki aposta 10 000 vidéos il y a 999 vidéos avec le visage de Fally. Tu es gaulois avec la haine de Fally? Être gaulois, c'est insulter les autres. Être gaulois, c'est humilier les autres. Bovanda kuna bato na handicapé yo chaise roulante pine ezotambola bien te aye mpe kofinga yo biso tozotambola na baautorute awa tokende kosoutenir Ferre yo ovandi na, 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 na chaise roulante no vadikoka otie telefone kuna ozobeta paris foot soki wine yo ozomanke bato baa na poto tala elongi loka basoda bakopesa munduki tokoki kokufa ata na est oyo mpe era te oyo mbodi ekotaka présidence oyo mpe boyebaki moto yango te oyo ya ngambo kuta nalelisa ti nazwa nkuba ebongo bino nazalaki na bino moto yango omonaki osala confiance ndenge nga se bobungaki adresse na injurie te nazela blokele nga pecho na soki Arnaud Mobutu imbécile nga na camarade no n'incite pas les personnes handicapées donc handicapé nde aza na droit ya koinsulte nga masala nga succès kasongo de père de famille tokobokola bana bokobengana biso na kimia te avant nano bobengana nga yo moko efali omituna ntango bosala live bozwa badécision tobengani succès tobengani era tobengani Tony Kazal tobengani medio baza batraite question na nga liboso yo oyo yo ozomata na panel ke obengani biso oza nani na orchestre karai shorisho karai shorisho signorita matakolandu karai kabesa dudu be yo golo lifingi nini yo ofinga ngo yo afinganga te nga na garçon fontaine nga na kotula. Si je ne travaille pas avec les Gaulois aujourd'hui, mayele na nango, je vais travailler pour la musique. Pour la c'est l'héritier analyste au Fally na obanga bino. Moi je suis pas perdant. Moi je suis pas perdant. Guerre oso toke nango, bino nde boko perdre. Na bogar na mayele na na batu. Moto akotisa Alexis Wese ndako nga. Moto akotisa ba ba ba, ba Alidor ba complexe nga. Lelo so na croiser les bras na tie cigare. Boza na moto akobima. Ndombolino akendaka ba plateau te. Ndombolino ya management atindaka kaka drone. Nga na te, soda ya terrain. Terrain kozala vide. Nazo expliquer bino. So bomoni ba masse ebele wana bataka su fere te mpo nga bayebi ke na oya. Soki na croiser les bras ba mafinga na bino ba commentaire ba bloquer bino. Mais sur terrain boza na ba soda. Oh yaya so boyeba valeur na nga te vaut mieux na rappeler bino avant nakende. Eh, na moko lisusu bobenga big show Ferre azoyemba rumba mais boza na moto moko alobelaka bino big show. Tala matama lokwa masoko ya ba bebe. Chukuma aza petit na nga petit frère. Tika Chukuma vanda. Chukuma aza DJ. Eh, bobetela lisolo ya big show. Nake tala boye, tala yaya na mutu munene, amekaka jean na mutu. Tala mabundo nde masoko ya ba bebe bakufa. Eh, babenge big show. Yo big show, yo na jean na bien. Ah, eh, o deforme nga na sima mais ngai era naleki yo no na kitoko naleki yo na kitoko je te mets en défi naleki yo na kitoko naleki yo na mbongo naleki yo na jean naleki yo na succès naleki yo na kombo naleki yo na mituka naleki yo na poto navandaka navandaka na Suisse naleki yo na banzele naleki yo na aura yo yebi bolingo papa Herve azala papa Herve abenga ngai elombe. Eh, motherfuck big show. Ta mabundo ndiro orphelin. Petit. Eh, is the king. I'm a boss, I'm a mayor, make to run, I'm say this. You listen? You. Big show. Yo. Ba concert à faire place tokutana na ba after. Baris Sambo otuna. Et ozwa combien de bouteilles? Berado akoti 10 bouteilles. JVC Banque de France 10 bouteilles. Nabia aboya non na 4. Ba DJ ba bandi era taper les mains. Era taper les mains. Obimisi 400 euros bopesa ba DJ. Yo. Mabundi ya big show yo kopesa ba, ba DJ 400 euros. You are very good you. Oh. Taba yo mwa papa mba oyo bosela bato ba panel. Yo. Bisika biso tokenda ko soutenir Ferre na ING. Tokutani ba, ba succès Kasongo, ba maître Blacos, ba Bruno Manzaka. Ta bato ba papa mba oyo boya pe boye bosa ba panel. Yo. Yo voyagera yo. Ta ya bien te. Yo koya concert na bassin. Eh. You are crazy. Are you doing? Are you doing? Oh. Nathalie Chichi alobi eh, olinga ye aboya. Nakolinga ye nakolinga ye na ndenge nini? Moto azalaka na foto te nakolinga ye ndenge. Nakenda kokomela ye ntango petit na nga dobe ye. Oui, nalinga ye te. Oh. Nathalie, ko se justifier te ke nalinga nalinga yo te. Quand mon petit a mugu, c'est quand j'étais écrit na bi oh, azalaka pe moto abi oui oui oui, namoni ba vidéo. Badoba yo. Nalinga yo. Bino kaka boye napesi conseil oyo naza koluka nakota biro. Biro oyo nalinga nakota kote nini? Na salaire nini? Yaya otya foto te nakolinga yo. Yo omoni nga tonton belge alingaka ba page. Petit na nga nde ayebisi nga omoni compte oyo ezala na foto te. Momi mo aza ba nini? Je mugu. Na ye otala tu étais abonné nini nakomeli yo. Na nga nayeba ka réponse no. Est-ce que ekotaki bien? Po tosalaki snap. N'importe quoi. Badoba kuna nga nakenda kokende kokende nakenda kolingo nalingaki na photo nini? Pour draguer sur TikTok ebanda na vidéo. Tu es belle, hein? Tu es bien habillée. Yo sikoyo elongi eza te. Petit ka nayoki ka nde naza kosala ba challenge, elle m'a écrit, on s'est vu, bani bani badobe yo sikoyo yanga nini? Oh, oyaka na faux compte, mongongo ka moto ezobi yaya na ngai. Nathalie, banda na banda succès na réseaux sociaux. Nakokende kodobe moto nayebi elongi. Ti lelo nayebi elongi no te. Onyefuka elongi ebimisaka ozalaka pembe, tomonaka zolo na miso. Forme elongi no ngai nayebi te. Peut-être ba gaulois na ba live na bino ofungola caméra. Mais na compte na yo, il y a pas de photo. Oui, oh, nalinga yo. Ebele ya bafille ya bagauloise ya kitoko bazana na draga te, nakoya kokufela compte ezanga photo. C'est que yo oza parmi bato oyo bazoloba conseil ya Era. Era alingaka akota bureau, baboyi yango, atomboki. Yo mpe tokangi, oza bula femme à soif, femme seule avec wifi. Olobi Era alinganga, nakolinga eloko ezanga profil, nakolinga eloko ezanga photo. Sikoyo nalingeli yo nini? Kombo Nathalie Chichi Chichi wana eza Tshisekedi, eza Kinchodi. Chichi Kinchodi, Nathalie Kinchodi, oza parmi bato olingi Ferre te. Oyaka na mampuya, bafille ebele bozogangela biso kuna, mpo biso moko bato tosoutenaki Ferre, todoba bino te. Oh, Tony Kazali mene, Tony azalaka fier, ça c'est vrai. Na observa Tony, Tony il est poli, il est cool. Soki esimbi te, Tony azalaka neti mwa orgueilleux, mais il n'est pas orgueilleux. C'est pareil avec moi. Bato bamona hey, il est compliqué. Je suis pas compliqué. Oye malembe, okota, mais soki oye na intention, okota te. Boya na bamampuya yango. So omoni moto wana akotaki te, bokomi kofinga bato baza neti nga boye. Irma, mama Irma, yokanga. Irma so afinga mpo na Ferre, Irma na orépondre te. Belvedere so ofinga mpo na Ferre, na orépondre te. Giga Zola so ofinga mpo na Ferre, na orépondre te. Boza ebele onga nayebi full option, na orépondre te. Boza ebele, boza bafanatike ya application te, boza bafanatike ya mitema. Ferre vide à votre sang. Ata bofingi nga, na orépondre na nga te. Mais oyo ya bapanel ya na orépondre. Muko atombolo so ofinga, na orépondre te. Gouve le Gaulois, na orépondre te. Nayebi ke bomema Ferre na motema, mais oyo ya ngai ya poto, Nathalie Chichi, mama Mampuya, la Finlandaise, parlement de Gaulois, madafaka de Gaulois, les Gaulois de madafaka, madafaka na madafaka, madafaka na madafaka, je vous réponds, je vous réponds. On vous connaît, on se connaît, nous tous. Oyo alingaka Ferre ya solo, oyo alingaka Ferre na motema, oyo aza pe Riri, na korépondre. Riri aza moto ya mungulu. Botala Riri, balive asalaka ezalaka na ndako. Riri ososala video, oza na conseil. Bandeko, toza awa. Moto Riri nana akokanga foto na yo. Riri alingaka diamba ya monene boye ti bomona couleur ya Riri maka atie filtre, bomonake molili milinga mulungu mungulu. Big Show na orépondre wa vilain. Ferre auti na ekole ya ABC, aspect, beauté, charisme. Wenge bamabundi na bino. Big Show, kende kosala catch. Riri oza na bilongi ya kosala baclip ya atelemi moke libulu, atelemi moke libu. Oza na bilongi ya coupe décalé. S'il te plaît, Riri, Riri oza na elongi ya coupe décalé. Big Show, oza na coupe, oza na elongi na mabundi ya nzembo bapomba amataka te, kita te, yo lele zembe bilongi ya bariri. Riri oza na taille ya kokende kobina baclip ya renier. Mobali amemi yo na boîte, ake suba, azotuna mwasi na nga aza. Bazoluka mwasi na boîte, azomonana te. Mobali avanda boye, sikoyo abaye pe ntango akimi nga sisi omela te, atiaka motu likolo boye. Riri kuna kota bafle la rene qui monte, qui monte, qui monte, qui monte, qui monte, ti okitaka, baboyi yo. Bagaulois bozokontinue kosambwisa Ferre parce que bato bazosalela biso balive baza kitoko te. Bawarrior baomona bango lokola bamécanicien, bato na mungulu, boza bien te. Bagaulois, baboga na babelle fille, botomboka ye. Humiliation ezokontinue ntina balive, bato bazolanse balive baza bilongi mabe. Bozopola, bazotalaka i osi moto lokwa Riri Gauloise azo tala. Les amis, qu'on se le dise, les amis, j'étais à Paris, Stade de France. Basi na moni mbala liboso, miso na ngai ekoma 5 heures, mipende ya bleu, ya rose, ya rouge. Nakenda Bercy ya Ferre, j'étais dehors ti tokota retard. Namona mipende ya bagauloise, moto ebalukanga. Siko ntango naotala bagauloise oyo baofinga bato, naotuna oyo namonaki na concert. Bino bomataka balive te, bozwi kaka bato ya mingulu na bato ya Kisasa basali featuring. Ta ba garçon baolobela fe tala oyo handicapé oza impoli ya handicap etali nga te mais yo moko oza impoli vanda kuna chaise roulante epola botala oyo moto eleki nzoto mobima na monene ondire se te babetaka yesu na makolo mosusu yeyo gaulois ozomona oyo moyibi ya basoso na veni mosusu ye boye ane na poto oyo oyo kutu kizengi Mongol nanu alata bien te azalaka gladiateur gaulois totelema mpo na papa ye moko akendaka conseil te des fois abosanaka komela bakisi neti yo mongol mais aza, aza na babone eh? mongol mosusu ye o papa bagaulois azala na matadi bandeko bagaulois bosala yango na nko to bwana mposa kaka tokende mpo ngai na bilongi ya boye so bobengani ngai nake na nga mpo naomona na bino nyonso naomona ngai eloko na kolula te on avance oyo handicapé deja bomonaki ye mosusu ye asilikaki nzambe na ngai frère abetaka miziki ya bachaine oyo awuti wapi merci beaucoup on avance eh? mosusu ye te oyo ye te ona mosusu ye asilikaki makasi tala sante bagola bwana bato moko boye mosusu ye 1 mètre 20 molai ne nyonso yango oyo boza na bagolois moko boye ki menace inutilement yo moko ozotuna yango est ce que fere ayebi ke bino boza bafani na ye ye moko fere ayebi ke bino nde bozofinga biso ye moko fere ayebi ke liste ya bilongi nazolakisa bino nde bobengani biso mosusu yeyo fere aza au courant ke yo lobi nayaka lisusu na makambo na ye te na linete oyo ya bagistere osude porte papa Ferre ayebi ke yo oza fan na ye. Yo ofingaki Tony Kazal, ofingi Era, ozofinga bato nyonso. Ferre ye moko ayebi ke yo oza fan na ye, yo ozobengana bato. Question kaka nalingi nayeba. Yo oyo omelaka kisi te yo, mongol oyo. Yo kutu oza mongol, nga kutu namona yo depuis kala. Mon frère, tu es trop sale. Et tu es trop con. Et tu es trop bête. Si tu as une femme, au nom de fer qui va te draguer ou qui va écarter ses jambes, je pense, Erosara Nathalie Chichi. Je te trouve vraiment un australopithèque malade. Ngai na mutu bokoluka problème te. Je vous avais dit, l'adversaire est solide et bien armé. Et il est prêt. L'énergie, j'en ai. Hein. Le cardio, j'en ai. Mupepe ya video na sali ya Ferre Gola eleka. Mais boyeba bato na olakisa ba photo. Moi, je vais vous garder pendant 2 ans. Boto na Big Zaga. Na kotisa ye dépression. Hein. Ba warrior bakotisa ya mekanga. Ti lelo azala na kimia te. Nga natikala likambo te na lokwa Martin Fayulu. Fatshi abima président mais ti lelo Fayulu ata avandi na bato na boulevard so amoni Fatshi aleki yo c'est moi avec le président. C'est moi avec mes agents. Nga naza mutu te. Il faut m'éviter. Ardi Brown ba bloquer yo, yo moko oza kiol. Botindela ya photo Big Show. Nga na lokwa Fayulu. Fayulu avandaka na boulevard azolia. Fatshi aleki. Ye mo azoyesa bato. Bomoni cortège auti oleka. C'est moi le président de la République. Ou comment ça? Mais Fatshi moto aleki. Na gagnaki ba élection en attendant nazolia na bino mais nga moto naleki. Nga moto ebeba. Oui oui. Petit na moto ebeba. Je ne suis pas la bonne personne pour une guerre avec vous. Parce que ça va pas finir. Neti oyo, clown. Otie filtre mais oza mongol. Zela je vais avancer. Bosebeli, botindela nga photo ya Brown. Voilà. C'est lui. Donc, un imbécile comme toi, na yo, na big, soki big show, un imbécile lokola big show na yo, bino mibale bilongi mabe lokola manyuka babasani, bovandaka, bozwaka ba ordre, bomatisa bazoba na babolole lokola bino, boke concert te, bosomba billet te, bobanda kolapide bato, na apesa bino droit. Bande de fils de pute. Karai, Karalio. Boa nani? Qui est gaulois plus que l'autre? Qui n'a pas le droit de donner son avis? Président Fatshi mboka etambola bien te, tout le monde a le droit de se plaindre. Et tous les Gaulois oyo alingaka Ferre ofele sans salaire, si ça ne va pas mal, si ça ne va pas bien, chaque Gaulois a le droit de dire ce qu'il pense. C'est pour le bien de Ferre et pour son amour propre. Bino boza ba nani? Bobanda ko limiter bato, ce n'était pas le moment. Bino wana moment oloba, il fallait pas. Bino boyebi logique. Bande des imbéciles, place wana soko olingaka mutu kanga mbanga na yo. Biso tolingaka ye na motema, omoni ngai nde naza boye. Soki bato balingaka fe camarade na bino, bosi bolia na ye, bomela na ye, boniko bokomomona ndenge boka ba Gaulois spécial mpo bofungoli ba TikTok. Soki TikTok eyaki te, qui pouvait attendre la voix des Gaulois? On lance panel, okomopesa mpe ba conseil. Bomoni ngai nde na boye, baya ebele bakomi kozwa courage. Yo ntango ngai naofungola telefone na Facebook, bozalaka bafane na ngai te. Ntango ngai naotelemisa poto, naopesa mot d'ordre, botala ngai te. Lelo bino bomopesa ngai leçon à parler. Qu'est-ce que je dois dire, qu'est-ce que je dois pas dire, où je dois dire. Bande des individus idiots. Bwana posa ba commentaire na ba vie matebele. Era sali mabe, omoni soki soki. Nga nalobaka wapi? Ka na réseaux sociaux, bokutanga wapi? Na réseaux sociaux. Voilà des imbéciles boye na application, bongi bo bando pesa kuru yaka. Moi je suis Papa Wemba. Respectez-moi, je suis le doyen. Oh, taba yumo. Ba manzaka salite ovandi pe na live. Oyebi lelo vraiment monde ekomi na yo Dixon soki soki komene Dixon. Tala mutu mabe olingeye préservatif à Bogandé. Aujourd'hui, le monde parmi bateau monde epesi courage de parler en public, des imbéciles qui pouvaient se taire. Dixon, tu es le premier. Parce que là où personne ne pouvait parler, moi j'avais parlé. Sur Instagram, le monde m'a écouté. Là où les gens ne pouvaient pas parler, que Orlando, moi j'ai parlé sur Facebook pendant que tu étais encore en Angola. Donc, kanga mbanga na yo tango bolo, tous les Gaulois bolo ba ke eh azu courage pour la téléphone. Bibembe na bino nyonso parce que là où moi j'ai parlé sur Facebook, na batata na bino baza otala nga lokwa TV. Bino nde boza ba imbécile au TikTok elobisi bino. Que non, voilà. Aujourd'hui, les gens ont l'audace de parler sur cette légende. Et Boka. Ngata naza ko telemela Kabila na Facebook. Ntango nga na otelemela Kabila sur Facebook, bino boa ba camarade ya Kabila. Na telemela Moïse Mbiye, boa ba masa Moïse. Na telemela Fayulu na Suisse, na kenda tribunal sur Facebook. Bino boa camarade ya Fayulu. Na lobela Fally eyindelanga. Bino boa camarade ya Fally. Ferre to lobela ye te. Boniko CV oyo nalobelaka mokili mobimba. Il fallait pas nga na golo na bino. Il fallait pas, c'était pas trop des ennemis, trop de kwi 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 kwi. Bozwi ba matoko lwana kwa ba télécommande ba tevaka kwi kwi kwi. Nathalie Chicho oyebi na kintsodi fille ya soif. Eh, RHC bozala na choquer bino lisusu. Mpo nga mikolo oyo nakomi moto akanda. Lelo bino bongi bokima comparaison. Oh, il n'est pas le temps. Moto na moto aza na ndenge asalaka miziki na ye. Bino, ntango bazoyebisa bino, on doit faire les choses bien. To activer ki professionnel. Bolingi te. Mais boza makasi, ya mokolo, ayembaka koleka bango. Gorge mpe eza comparaison. Donc, ba warrior bazala victime ya gorge ya Ferre na mongongo ya Ferre. Tosuka kaka na mongongo. Na koyemba. So bobandi na mongongo, bo continue. Nga naleki era na molai, yo oleki nga na molai, nga naleki yo na motuka sika, oleki nga na molai, nga naleki yo na mwasi ya kitoko. Vous activez la comparaison et vous fuyez en même temps la comparaison. Et voilà, il y a encore des imbéciles, vous allez monter dans des lives. Chacun a sa manière de faire sa musique. Ça veut dire chacun a sa manière de chanter. Chacun a sa manière de faire les choses. Chacun a sa manière de ramener l'éclat à sa voix. L'un peut utiliser l'autotune, l'autre va chanter naturellement. Vous êtes dans une comparaison qui vous arrange. Mais la comparaison qui change les choses, c'est pour le bien de qui? Bande de malades, cancre, australopithèque. Tobengani, bobengani. Nga naza petit ya papa Hervé. Loba ye moko Ferre Gola benganga. Nake na bino wapi? Nga na Gaulois. Nga naza Gaulois. Soki bobengani neti ngai, question na nga, je vais perdre combien dans mon compte par mois? Mituka na nga nyonso ya kitoko naya nango epa ba Gaulois. Ba aspect na nga na bilamba na nga, na ya malamu na ya mabe, naya nango epa ba Gaulois. Mayele na nga na soutenir bino. Siko so bobengani nga, eza kaka lokola tolingi lisusu ba échafaudage no te. Mais nalongoli mabende na nga na ke nango. Yo kasi so na bino analyser ba spiritas na chapwa, bakoboya. Mwasi ya Fontaine, garçon Fontaine nde bosaka nanga. Tonton Bio, le chouchou de la diaspora, le meilleur analyste. Moto abimisa prophétie ya Joka. Olamuka na retard. Mbo, grand mokrekese mosepelisi bato eloba succès kasongo nga bovandi mpe boye bavile lokola bino bobengani nga Donc na kobengana wana nde bolobi koyaka lisusu makambo na biso te. Ngai nakoti na bandi kolela. Ah, ah, ngai mapengo nakei, nakei, ngai deux fois deux fois. Motherfucker. Seke bobungaki bo, bo moto eh. Nazalaki kozela visa to nazalaki kozela ngunda. Moto akomelaki nga ngunda azalaki gaulois. Yeah. Papa Herve na motema Gaulois ya mayele respect Gaulois ya zoba na mbetu na ko manque yo ngai impolitesse elekaka te ngai impolitesse elekaka te ba jeu wana moi ça passe pas boponaka bato bokofinga big show ebembe na yo susu big show Ta mabundo nde orphelin. Big show, big show. Osala live wana elongi ya miziki te. Oyebi ndule te, olataka bien te. Ba bengo big show. Big show eza bato baliaka mingi na McDo. Tala mabundo ndire ba poche ba conseil. Hein? Big show. Donc ngai na vandi boye e Ramsès bazo esanga jeune mo boye big show sel. Qui te connaît toi? Karai, Karaboka. Mutu lokola gardien kike big show. Big show ofinga moto aleki yo na kitoko aleki yo na succès. Big show. Au parlement de Gaulois. Tala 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 kolo au parlement de Gaulois. Un Rwandais. Un Rwandais inutile sans papier. Wana mukanda tozofanda sima mwasi. Parlement de Gaulois boya. Teka billet. Oteka billet te. Hein? Petit nanga. Bozala nano nalakisa bino eloko moko eh. Nalakisa bino ke makambo nalobaka ezalaka solo. Bobloke na motu te. Naolekisa bino sikoyo na tamisage. Boyebi tamisage? Je vais afficher quelques Gaulois qui sont en train d'insulter dans les commentaires. Et vous allez voir leur visage. Il aura toujours raison. Yo. Nga na respecter papa Hervé, Ferre Gola, ve na nga. So na obanga papa Hervé to na respecter papa Hervé, na kondima te Gaulois moko ya pamba pamba putu nyeku oyo kofinga nga na parcours na sala na réseaux sociaux zala te. Na ba succès na nga na bunda na pasi ozala te. Motherfuck man. Where are you from? Bato anglais pe bato bo corriger nga kuna moko na bino ozoka. Eh? Merci beaucoup. Bozela. Eh? Parce que nga ntango nalobaka, Era parle mal, Era est complexé, Era insulte tout le monde. Botala bato nazofinga. Voilà un Gaulois qui insulte dans les commentaires. Yango nazotuna ba Gaulois, yango bino bozwaka nde ba rebelle na ba miyibi na ba prisonniers où il n'y a pas de Gaulois bogar. Ngai eloko esukisaka motema, hein? Tous les Gaulois impolis, vous êtes des vilains. J'en ai marre. Tobengani yo. Tala bilongi ezobengana bato. Bilongi ya milimu mabe. Bilongi ya milimu mabe. Oyo balobi tobwaki milimu mabe na bangulu bango ye. Voilà. Voilà vos Gaulois. Bato bazo soule ba vie ya bato bango ye. Tala ba brique na sima neti ka ekwela ye. Kende kotanga commentaire na ye oyoka bololo na motema. Yo ozokanisa ke aza gaulois ya solo. Nzoka euti na ba brique etoboka na sima wana. A telecharge yango, atie pilipili na miel. Soki anyati yo commentaire okobosana na sujet. Bango ye. Bagaulois na bino. Kasi te. Bagaulois na bino. E afini na liso. Mama na ngai. Ta biloko yango. Tobengani yo, tala eloko yango. Na bandela eloko yango c'est fort. Ta ba gaulois yango. Sikoyo bato ya boye na ndenge mabe te. Eh. Nalinga na nga faire rigolo. Mais ko travailler pe na orchestre na bato ya bilongi ya boye. Na makasi pe ezosila na moke. Eh. Tala. Mwana moke ozoyeba te elongi ne akozala na age nini, aza pygme, aza mutu. Ye ateka mai na ye, aza courageux. Bota siko taille na ye. Kuza bakali. Voilà, 1 mètre 22. Kuza bakali, il est là. Liboso ba mai. Donc aza na taille ya 3 paquets ya mai. Soki kaka bilongi ezobundela bino nde eza boye, bobengana na bino ngai. Pe place bofinga biso, ata mwasi okolanda na commentaire aza na ye te. Des moches et des moches, batayi mabe. Hein? Bofinga biso ata boya kitoko ti. Nakoya ata bebe pardon, nazalaki na nkwiti, limbisanga, tosangisi ata biloko ya masuba. Bino tu bilongi mabe, mibali bilongi mabe. Nga nazala maloba mabe, neti mutu lokola Riri. Bozala nalakisa bino Riri. Po bokanisa ke ere azoloba nazo inventer. Moi je n'invente pas. Moi je dis des vérités. Bozela, botala eloko. Tala. Soki abimisi sourire abima kwa mbisi. Boyebi mbisi mo monganja ezala kwa batasha basoda. Ya lokwa bana mura. Tala. Wana azoloba na ralenti drogue esi etondi na mutu. Papa Hervé biso ba Gaulois tolobi. Batu wana bozo mona bango bongo batu moi je connais ça moi je connais ça moi je connais ça baza na bango pona mbongo baza na bango wana pona mbongo bokozalaka desi mais bino soki bato balobelaka ferre bolinga kokende epa na bango te neti mwana mwasi oyo alipeke pola mama kongo mama kongo ayaki kofinga dide budimbu parce que bango ba, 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 wana stratégie na bango bofinga mpo baya kopesa bango mbongo mama kongo bapesa Omoni bato oyo babimisaka masolo ya lokuta bango ye. Gladiator eh.